Ah, toza na banda na 8 décembre donc na hotel mp eza awa bakuti mwasi na mobali bakangami bakufi na kati ya hotel donc polisi scientifique bango wana bazoya ndenge eza wana mobali mwasi na mobali mwasi ya libala epuis na mobali ya libala okutani na hotel awa kufi na kati ya hotel. Ah, Kinshasa makambo eh. Et puis nayoki bato babikisi oyo mikolo eza makasi. Donc mwasi ya libala na mobali ya libala bakoti na hotel depuis 16 heures, bakangami, bakufi, bakangami mpe bakufi. Baza na hotel awa, toza na 8 décembre na MP ya 8 décembre na Bandal. Donc mutuka yango wana la police ezobongama déjà, naza sire bazobimisa bibembe sikoyo. Ah, sasa makambo ya motuka la polisi yango wana ezobongama, bazobongisa mutuka deja mpo babimisa bibembe sikoyo, ezobimisa. Wow, wow. C'est grave. Oh. Tata. Massa, oh mon frère. Baoyiba yo mai, zekisa mai na yo, baoyiba yo mai. Kisa mai na yo te. Mapa libolo na. Bazobimisa sikoyo bato nyonso bazalaki na kati. Donc mutu tu oyo bakuti na kati ya hotel kangi. Donc eh, babimi wo, bazobimisa bango eh. Bango nyonso oyo bakuti bato nyonso oyo bazalaki na bango wana, batie bango na mutuka. Bazobima e. Yo bozali komona ebele boye, tozali bongo na komini ya Bandalungwa na couloir ya 8 décembre. Baye awa mpo likambo ezali, likambo esalemi bongo na hotel oyo bozali komona ya MP. Tovandi libanda, tolobi 1 po tokota na kati toyeba nini eza kuna. Tokoti na kati, nzoka nde ezali na couple moko bauti kokufa na scène, veut dire bazalaki na kati ya chambre, papa na mama bazosala baja papa na mama kaka ndenge ezalaka, kasi circonstance oyo occasionne bongo liwa na bango eyebani te ti lelo. Lokola bayaki na pokwa kaka ndenge ezalaka, bapusani liboso ya réception o oh, baoluka chambre. Batuni bango: chambre neni booluka? O oh, tooluka chambre tolala. Bazwaka chambre te bapesi bango, couple bakotaka te bakoti. Tokoma na ntongo boye 9h babimi te, 10h babimi te, ekomaka 13h te ekomi nde ba garçon de chambre wana babandi kobeta porte, kokokokoko, moto azo répondre te, kokokokoko, moto azo répondre te. Babandi koforce porte, basentir pena ke awa eza makambo mosusu, nde babengi baservice ya la police na ba OPJ mpo na koya kobuka, kotala nini ezoleka na kati. Kobuka, babuki boye, tendededen, bakuti couple bango nyonso mibale baza ya kokufa na tenue ya dana f veut dire mutax. Eloko ebomi bango ti sikoyo eyebani te. Selon bainformation tozwi sur place, Manjoli Njonjo veut dire ndeko mama azalaki marié, kote mpe ya papa ye mpe marié, kasi Manjoli Njonjo atiki mobali na ye ya libala na ndako, papa mpe atiki mwasi na ye ya libala na ndako. Bayewa na ndenge eloko koyiba, eloko esalemi eyebani te, kasi eloko toretenir eza kaka ke bakufi na scène mpo na kolanda bongo elengi ya Bunia. Antuka epesi mpasi komona scène ya boye, kasi oyo ezali interpellation eteya baoyo batikali. Mpo imagine, ndeko mama, oza femme mariée, bapesela yo biloko nyonso, otiki ndako na yo, okosi yo oke matanga, soki mpe feti kaka yo kota, papa mpe ndenge moko, boyokutana awa, nzoka nde liwa eza liboso. Na minute oyo moto koloba o bakufi na boye, bakufi na boye, aza te, mpo même police scientifique baoyeba te koza liwa oyo. Tika milimo oyo epema na kimia nyonso. Botala bino moko, après avoir kosala baenquête, la police scientifique ebandi kobimisa bacorps. Corps ya liboso yango ebimi, ya mibale yango ebimi, ambulance eza te, balouer 205, bakotisango na kati, eke mort te. Milimo na bango epemaka na kimia. Ekei. Mwasi yango akufi? Mwasi akufi na mobali akufi. Marié? Mwasi marié na alliance na liboko. Mwasi akei, bakufi na hotel sembo likolo wana, omona na likolo ya rideau ya pembe wana nde bazali. Mwasi akei, makambo ya soni tomona oyo na Kongo boye. Na ngai, mwasi marié tikalaka na mobali, bosala ya mariage, olukaka odoka libanda, ozwa mbongo ya kabelo, mobali opesaka osendolo kosomba kabelo te. Mama, tasiko nzoto nde ekei, mambo ya soni, mambo ya soni. Bolingaki ndumba bakobala na bino.